Et bandeli ya weekend, et là, mon abino nyon sobozi occasion à Kolanda magazine d'actualité. Quel boule mag, tout ça na plaisir ma kasi. Yakoye ba kebo zala kebele partout dans le monde pour qu'on informe bino. Yangonde et zala ka devoir na biso. Si Kato font l'édition, il y a mon collègue Lopon, qui est première ministre, madame Judith Toulou, qui est un bongo, ba membre, il y a présidium, il y a union sacrée, vous avez des détails à travers un reportage. Na cadre ya batraktation oye zali bongo ko salema au sein ya union sacrée pona oye tali formation ya nouveau gouvernement boye ba ke ba membre ya présidium ya union sacrée ba kenda ki ko kutana na madame la première ministre Judith Suminwa wa Tuluka pona ko beta masolo mokolo ya jeudi 11 avril 2024 Christophe Mboso Kodia président ya assemblée nationale a solo la kina première ministre esika atalisa ki ba conviction na ye en faveur ya ba réussite collective pona ba congolais nyonso kasi esengeli koyeba ke na même d'ordre d'idée madame la première ministre ayamba ki pe ba membre misusu ya présidium ya union sacrée lokola Augustin Kabuya, Jean-Pierre Bemba, Modeste Bati Lukwebo, Pena Vital Kamere. Bango nyonso babimaki très satisfait après échange Oyo, po selon Bango. Et la kisike, madame la première ministre Judith Suminwa Tuluka, aza capable yako kamba primature kitoko, pe ako surprendre batu agréablement. D'abord, je tiens à réitérer mes félicitations à madame la première ministre. Suminwa Judith, que je connais déjà, ou je connaissais déjà très bien, dans la commission ECOFIN, parmi les plus brillants des ministres qui composaient cette importante commission du gouvernement, qui compte pas moins de 12 ministres. Je suis content que notre pays, non seulement soit doté d'une femme comme première ministre, et je suis content. Parce qu'il ne s'agit pas seulement du critère d'être femme. L'intelligence et la compétence ont été mises à profit. Qu'il s'agit d'une femme qui a un background. Kasi na nyonso oyo, population congolaise, bazali impatiente, yakoye ba gouvernement ya sika, oyo eko travaille, mingi penza, pona développement ya RDC, et surtout, bonne vie sociale yaba congolais nyonso. Ekei! Partenariat moko ezabongo signé entre ville ya Kinshasa na Forest Group. Ba détail na Shadrack Balabebe. Gouverneur de ville province ya Kinshasa, son excellence Jean-Tiningo Bilambaka, accompagné na commissaire général en charge de l'environnement, madame Laetitia Benakabamba. Ayamba ki bongo mokola jeudi 11 avril 2024, Monsieur Georges Forest, oyo azali bongo président ya groupe Forest, na Madame Stéphanie Mbombo, oyo azali bongo voix spéciale ya mokonza mboka ponanek. Bondi melangai ke, partenariat moko entre groupe Forest et la ville province ya Kinshasa, nde ezalaki au centre ya rencontre oyo. Awa ezali bongo question ya transformation ya ba déchets ici na collecte ya ba ordures na capitale en énergie hydrocarbures et compost. Kasi esengeli koyeba ke objet ya partenariat oyo ezali bongo traitement, transformation pe valorisation ya ba déchets produits na kati ya capitale. Bokanga pe bosimba ke projet oyo ya recyclage eko aide non seulement ville province ya Kinshasa sur le plan environnemental Kasi eko sunga pe bongo sur le plan socio-économique avec création de plusieurs emplois. Bon yende zalaka, Jean-Tiningo Bilambaka le suprême azali toujours ko travailler pour l'intérêt ya population kinoise. Et anormal. Oui. Suite ya ba makambo ebele ezolo ba ma travers réseaux sociaux po na jila lingete kei na IGF esengeli boye ba ke le professeur Luzolo Bambi na likoko ezali bongo société civile bazawana po na ko soutenir IGF na jila lingete kei bolanda na reportage oyo. Suite
te yaba complot pe ba makambu ya lokuta oyo inspection générale des finances IGF na mokuse na chef de service Jila Lingete kei bazali ko subir bondi melangai ke ezali ko tika ba vrai patriote indifférente talati na mokolo ya mercredi 10 avril 2024 le professeur Luzolo Bambi Moko ya ba pionnier ya lutte contre la corruption, na président ya lutte congolaise contre la corruption likoko na mukuse, Ernest Mbararo, pona ko apporter soutien na bango, et pa ya chef de service numéro 1 ya IGF, Gilles Lalingette Kei Kleboa, l'homme de la rigueur, Oyo Azali, victime ya ba attaque ya ba toamite mamabe, ba ennemi ya bonne gouvernance, denge moko pe Luzolo Bambi, Aza très touché na komona ba comportement incivique oyo yango ayaki ko réconforter IGF na combat po ye mokope azalaka victime ya makambu oyo boyo kabango. J'étais très touché de sentir la manière dont depuis un moment les tirs croisés ont commencé à être dirigés contre lui, contre sa personne par devoir citoyen. Et en tant que compagnon de la lutte contre la corruption, je ne pouvais pas rester indifférent. Président Yalikoko Ernest Mbararo a reconnaître que, étant membre de la société civile, la Ligue Nabango, et ont soutenir IGF, na chef de service Gilles Lingete Kei, Oyo Azali victime de l'attaque na ba réseaux sociaux, pour ne pas décourager Bango, na musala kitoko oyo IGF azali ko sala. On constate effectivement que il y a des tirs croisés, il y a des attaques sans preuve qui sont dirigées contre un de nos partenaires et cela ça ne peut pas nous laisser indifférents. Face à toutes les provocations de la prédation financière, nous répondons par une intensification des actions de l'inspection générale des finances. Kasi IGF bango na ngambu na bango bazali koko bakaka bazo continuer ko travailler pona ko batela mbongo ya mboka selon vision ya mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi du Tshilombo Fatty Béton pona ko silisa corruption eza normal. Ekei toza na quartier Kambamulumba na Kimbantie que conditions de vie ni population ba vivera kuna bolanda. Quartier Kambamulumba, eza moko ya ba quartier na commune ya Kimbantseki. Kasi, façon population ba vivara awa, na cascade kaka. Botala bien, awa, baza na difficulté makasi ya nzela, ndenge kaka bozali komona. Ba mabele, bukani, koto okutu, ba tanda ba sak, nyonso wana kaka. Pona ko evite ba erosion. La plupart ya ba parcelles o ezalaka awa, ba atakara ba clôture ya ba fleur, ndenge bozali komona. Awa wenze ezalaka te, ba teka aka liboso wa mapangu, ndenge bomoni boye. Courant, bosana, maikutunde, wana tika na yopo ezalaka nangote, yoka communication. Yo contribution ni soumouge ba saki ono sona senga yonoko. Menaza chomer, nazanyi moussala. Tala moussala zousa. Bino mo bozo mono. Autorité ba songa biso bonso sonzela tozangi pe maya komé ba konzi amboka e population ya quartier Kambamulumba awa na commune ya Kimbantseke bazo senga kaka botala kana bango po degré bazo vivre kotoyo lokola borfelin ba lobie bosundola bango makasi ba konzi pardon botala non kana bango tala ba condition kitoko te ata muke o ba vivre bazo bunda na ba propre fort na bango moko po kaka karte na bango ezala o ezali ya normal tem eki maya moniere ya ngonde population ya quartier Bambila na commune na Monga Fula bazo mela ba detail na Elena Kendi. Kango maya monyere, ezomi na quartier Bambila na komina Monga Fula. Mayoyo, yangonde servaka population ya quartier Bambila pona kosale la misala. Ndenge kaka bozomo na yango boye, awa, bana mikende barenya a mingi. Bayaka mingi na babidon, na babute ya plastik, pona kozwa mai. Ndeti awa, banoyo, bakanga miye kiri na quartier, bakiti a na mai,
pona kwa yako toka mai na bango ya kumila. Na mupanzi kotoyo, ndeko pazo soko la bilamba na eka andenge zalaka. Mwa yako soko la bilamba na ndako zalaka tepo na pasi ya mai. Bame maka bilamba na bango kaka awa, pona kusoko la yoka communication. Kukato lwa na pasi, mea pasi kaka ya mai na bandela ba mbulungu. Bawo se bawo tele biso di kamba mayo mo moni no go filme ta mai sali teto o mela. Ko be mika ya mwana papa. To sale la onyo so na ko mela. E kuna makasi mbule beta makasi moni no se kundami. Le ta tele biso di kambo yoti. Awo bo ngusele biso mayo tongela biso ngo. Po to somba kimia. Mai pona nga eza malamu. Bawo bo ngusonka. Na yebi na ati na mpane sike. Ba kondi ya reji dezo. Basi ya mai o na ville province ya Kinshasa e comme on dirait le romsusu presque na ba commune nyonso ba tubazole la ka basi ya mai et pourtant ba source belé belé zali oyo bokoki koluke ya pe population solution tanet mayo ta forme na ngotande bimara bazwitio batie yango permet tarabango pona komela pona osela misala mai yango pe propre wapi eh ba kondi ya régie des eaux Hôpital ezo répondre na ba norme esengeli hôpital ezala kuna ba pesa ba soins de santé net na mikila poto ezaka ka TVC médical bokende kuna bokozala jamais déçu. En tout cas tika na fongola bino kozanga koyeba ezali liwa ya ndambu kozanga koyeba ebomisa bato ebele. Surtout sur information yambasu awa na République démocratique du Congo. Tika ko kanga tata mwasi na bino makala ndoki. Tika ko mona mwana na bino mukewa nancho. Ntoka mbasu ezalaka maladi ya kobwa ke la te. Ezali maladi normal. Oyo baswanyaka batretaka yango pe ebikaka. Mutu nzamba pesa mayele atanga yango a maîtrisa domaine yambasu yeyo. Docteur Benjamin Tatete oyo uti Belgique. Ba mindele ba pesa e confiance a soigner kabango ba pota nyoso y compris ya mbasu. Ngambo le zicha ngaba kwati yo malaria mbasu, kwati yo malaria mbasu. Ndoka eza malaria mbasu te eza mbasu. Omoni ndeka tozo tambula boy. Makolo tozo tambula zo lela, o makolo pasi na zo tambula boy na zo koka te makolo pasi, makolo vimbi, makolo esali moto nzambe. Moto nzambe wana, makolo vimbi. Misisa wana ndenge eza wana. Nso tozo mwana ngondele banime, masisa wana njoka, yangu wana tozo benga mbasu. Babu wakili nga mbasu, babu wakili nga mbasu, babu wakili yote, wane za malari. Boi ya na TVC, wano za malari. Tozo mwana ndenge sisa mwogo ya makolo zimbi, yaka na TVC. Siko yangu mwani nga likolo na nga wama kanisa na kanisa kinyonso, eza bongo te. Siko lelo likolo, ekomi vye. Yangu na yefisi bino nyonso. Obo zana maladi oyu. Ozo bie nga ngo moto anzana. Oma kono na zoko wakotambo la te. Obo ye. Eza ya moto zo benga mbasu mbasu ya ngo wana. Siko ndenga kwa sali boye. Na bato kwa mwona kinga ndenga na zana ki. Na bato kwa za bino nyoso na kati hospitali oyu. Boye ya bino nyoso na TVC. Antuka buka mona buka kwikila. Oyo zali na mbasu. Kende mbangu na aveni kenge numero 77. Komeni ya ngiringiri na TVC Medical ozwa solution na yo. Mbasu ezalaka nango teo, babuwa keliyo. Mbasu ezalaka teo. Esika dote karamute mamabe babambinga bo. Ezali maladi. Ezali kozwa solution na TVC Medical. Epa ya Dr. Benjamin Tatete. Oyo azali nzambe kokodikoko na marambo itali mbasu. Awa na RDC pe na Europe. Ki di mye? Ekeyo! Oui. En tout cas, les Kambabakulu na oh ndenge zo dérangé makasi population ya quartier Ngafani kuna na commune ya Selembao ba telemi batie ba pano na ba balabala balobi non stop kuluna ba boy na bango bakuluna bazana posa ya kimia bolanda à travers Jires Lutao. Awa tozali na commune ya Selembao na quartier Ngafani. Yesi ka wapi population ba jeune ya quartier ba lobi plus question yesi ngeli kuluna yesi la po awa niveau insécurité comme ko battre record pardon bolukele ngo kombo e bandeko kipe RT yesala na tongo
ezala na moyi na butukutu tika na yo walande ekomaka pire population batali gauche batali droite baleli baleli balembi solution to mona na te balobi tintin esengeli ba jeune ya quartier batelema bango moko balite na contre phénomène oyo bota la bino moko na chaque avenue pancarte mati bakomi opération zéro kuluna côté mususu opération toboy kuluna batina ba numéro de téléphone ba dessine machette mupanzi ba barende bozali komona ba machette mususu bozali komona ba jeune ba simengo boye eza oyo ba botola ki ba kuluna mususu yo communication te na zo félicité po bana na biso nyonso amibali en tout cas ndenge zawa balandi ndenge azo salana balala libanda pona ba kuluna wana chaque jour balala libanda bazotumba ba peneti calme koti boy po banda okote la batina banda kubuka pona nini kuzwa biloko nyonso ba kuluna me awa en tout cas kimie koti pona mwana mbali oyo félicitations coup de chapeau mal ma il faut kaka balanda exemplaire na ye ye atamboli ba avni nyonso leto zao atamboli donc toucher ba garçon ba nine tout ça tina ndengo moni calme yeko kota ba donc ba tomber d'accord na idée na ye en tout cas les canisio ya population ya quartier ngafani na commune ya Selemba bazui pona ko lutter contre phénomène kuluna eza nango mabete kasi yeko sengela na bino soki bokangi kuluna bome mai directement à la police olie bino moko bo se faire justice kasi ba kuluna boye ba population ya quartier ngafani bazoka na bino makasi po bolekisi mikolo nyoso kuluna ebunamaka tongo midi na pokwa e nini ya normalité akiyu oui na cadre ya article 15 pona komi luki la sombi di kwanga nde papa Alphonse kuna na quartier Bambila na komi na monga fula ye asala kabilanga matembela lo na rape biloko msusu bolanda a travers Merlin Touache. Alphonse Mbiombi asala kabilanga na quartier Bambila na komina monga fula. Matembelo bomoni evandi boenase. Ezala ki ebele yango na maboko na ye. Na position ya kongunza ma azoti mola libulu na machete kaka ne bozali komona atimoli libulu apose matembele. Na sima kolona nenge bomoni yango etandami boye. Specialité na ye yango yo ezala ka agriculture. Ba hectare nyonso bomoni etandami ebele boye eza ya ye. Awa alona kabiloko selon saison. Alona kamini mingi matembele point ngai ngai. Bota la kaka bino moko ndenge zonge ngana moi elakisike entretena kango kitoko. Kasi papa Alphonse azalaka na ba difficulté bele surtout ya ba matériel. Bomoni azo sala msala sans matériel kaka na machete moko na maboko. Ata rozoir ezate ezala ba produit o mingi mingi basale la kapo babalela roma bele po na fertilité azana ngote boyoka ye. Vraiment nous sommes sous un soleil très ardent, soleil zoku frappe biso vraiment nanini makasi nanini na musala yango to banda ko ba donc to nyako bana la tongo tongo pona ko wela tango ne di tongo tongo a partir ya 6h o bandi zako sala au delà ya 10h alo okati o kena ndako soko kepe na ndako vandi ti soko komi a partir ya ba 15h30 okoki ko zonga pona ko sisa mwa misala oyo ba rozoir ezali systeme ya pona ko répandre l'eau hein, na ba produit auto sali déjà arrosoir et puis semences peut tozaka nangote faut ko débrouiller bon, après ça faut qu'il ne peut ko somba ka fiante po yango mu de pesa ka fertilité na biloko fiante sombi fiante kuna ki mwenza o memisi na batu ba ekotika nyoso wana ezali ba difficulté tozokuta nango. Oui, c'est vrai que richesse ezalaka na mabele on dirait ba konja mboka. Bozo comprendre te ke ba tu a ko soutenir nde bango yeyo papa Alphonse nenge bomoni eboye akoki ko lesa kintasa mobimba kasi azo bundana kaka na musala na ye oyo yango nde abikaka na libote na ye mobimba courage na yo papa nzambe akozanga te ko pambola yo papa Alphonse exemple à suivre est anormal. Ekei! Kende ko tente chance na yo pe beta je winner loto okoki pe ko gagner ba million.
les cobayes, tout le monde est ensemble. Mais faut donc qu'à place, il y a chouchou. Mais oui, à ce soir. À ce soir. Doé, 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 doé. Bon pari va match le bino, moi à couvanga, la bombe le bino va place. Ah, vous êtes bête à tout ça, Paris Saint-Germain, Mazembe, Vida, Bayern Munich. Qui est le plus grand joueur du monde? Cristiano. Neymar, Wissa, Mbappé, Nakamu. Quelle est la plus grande ligue du monde? Ligue des champions. Europa League. Serie A. Lina Foot, hein? Ligue D. Quel est le plus grand championnat du monde? Liga. Lina Foot. Europe. Championnat d'Afrique du Sud. Ligue 1. Quelle est la plus grande entreprise de paris sportifs en RDC? Winner. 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 Winner champion. Agissez sur tous nos points de vente immobiles en composant Star 404 10 OK. Disponible sur M-Pesa et Orange Money. Na quartier Musangu kuna na commune ya Mongafula bana oya mikie babuka kama banga eza kopo ba misana ko sala pona ko survivre. Denge bomoni bano boye basala ka kop ya kobuka mabanga awa na quartier Masangu na commune ya Mongafula bazaba na classe batangaka basala ka batu bao batangaka 20 midi bayaka après midi pona kosala kop bao bakendaka pe après midi na tongo bangonde babandaka basala ka kop na bango oyo baumeli na kop oyo bano ndozo mona batu nyoso o batongaka bandaku pembeni pembeni awa bayebi bango nde awa bayaka kosomba bakayasi na bango pona kotonga bandaku msala oyo esala kake bazanga kaina bango te bazanga bikte bazanga pe lipa ya kolia na tongo te pona kokende class nyoso oyo bana bazo sala ezaka ka pona ko soutenir ba parents na bango soki ba parents bazalaki na misala malonga me bana bazo sala msala oyo te kasi lokola ba parents misala ezate yango bana bazo sala boye po bazanga lo kwa kolia te ya normal tin. Otungi sama na problème ya misu otambola ka sozwa solution te sengel bebe ke clinique Oasis de vie e bengi si population yo soboya kuna bazo sala batu opération ya cataracte pona misu. Na ba problème ya ba maladie ya misu, oh na mona ka clarté, oh na komi komona flou, oh misu mukusa, tika na yebisa yo, solution yango yo ye, solution eye bongo, awa na clinique Oasis de vie. Eh sika ba memeli bino, docteur Hardy Richard, spécialiste ya makambotali misu, nzambe ya chirurgie ya cataracte, aza deja na Kinshasa, pe a kosa la bongo b'intervention chirurgicale na dejo mokoka les 15 na les 16 avril oyo awa na clinique Oasis de vie. Papa mama ndeko mwana Kinshasa simba pe kangake consultation ezali kosa le manadi dollars pamba oyawa ba kotisio na ba pareil oyo na RDC Mobimba ezanil par ailleurs kaka awa na clinique Oasis de vie. Bokani Cecily tata na technique yasika oyo babengi fako emulsification yangonde ba koopere yo misu na 15 minutes ya pamba oza mobimba misu ezongi lokola ya ba bébé welisa welisa po ba témoignage déjà yangoyo vraiment la zagi ne tamoko critique ma pour na problème ya misu na tambuli pe mingi mais solution ezo makete
bayeko l'accent à clinique Oasis de vie l'air dans la clinique vraiment la suite solution miswe moni na comme autant la bibliothèque na boutou donc vraiment na se plaigne ma casse vraiment donc na ba pareil dans la clinique Oasis de vie par rapport à l'hôpital monsieur la tambola qui vraiment la moelle qui modèle la pareil été na 5 peu bazan ndak bazan la problème la vision bazo mon atte bazo mon la bienté baye na clinique Oasis de vie vraiment solution que zoama. En tout cas, otungisa makimingi na makambwa misu. Cette fois-ci, ozwi solution a wana clinique Oasis de vie et longo na docteur Hardy Richard Nzambe ya chirurgie ya cataracte na 10 dollars ya pamba clinique Oasis de vie et bukimbongo et nyefulimbongo pour na consultation. Botuninga adresse ezwami mosikate na avenue Kabambar numéro 6050 na quartier bon marché na commune ya Barumbu topé benga na ba numéro oyo eza affiché. Ah papa mama occasion yango yo po maladi nyoso ya misu ezwa solution eke yo. Oui, bakangi bakulu na oba mesana konyoko la population ya cité Pumbu kuna na commune Monga Fula bozo ba détail. Kolanda kolela na yete mwana mobalo bozali komona bafandisi na seboye azamu tumabe enemi ya kimya mama na kula na ko sana te babenga ka ye versace ezali komoyo asala kana ob operation awa tozali na komine monga fula na la police ya Pumbu esika batie maboko tala victime yeyo mwana mobalo bozali komona bazokisi na loboko boye azane kopera ateka kasamusa azota mulana ndekone kitoko bako makaka na cité Pumbu boye bamona bayanke babimeli bango versace asi bango bopesa jambo ba maître oh eza nini o droit mabele bate pate pa boye ba beta bango na ndeko na ye ba botoli bango na mbongo zaki na maboko yo communication biso to yaki koteka samusa ba 23h to kiti ba kale biso ba lingi to pesa ba mbongo ba ju meli ba kati ngai ba ju biloko na biso na mbongo nyonso ba kina ngo 45000 45000 asenga ki nga mbongo ke jambo nga shiko na ifinga jambo wana nga ibina nga te obolongo na biso na biso yo to na mbongo te to fie bino ba komo fie ndeko na ngai bakati nga sikolo boku bazuna mbongo na babilo na biso nyoso ba buki buki ango ah antu kama kambu ya boye eza normal ata mukete esengeli na bakonza la police baye banal ko renforcer sécurité a na commune ya Monga Fula po mikolo nyoso koiba kobotola na ba crime ezali ko salema population bakomi ko vivre na sécurité totale. Tala neti mwona mubalo Versace, yene kirina ye, bazali konyo kwa la population nane wako saranate. Kasi population balobi longonya, lokola la police achie maboko, esengela kendeti na suka, de faso ke, asibi rigaya ya lwa, pe baningano batikali, bamona na po, ba servi d'exemple, ne bakuluna mususu. Ah, ya nini, ya normalte, o chanza na kombo, okoma Versace, likola misala mabe. Keyo. Oui. Sœur Monique Tendai abeti nzembo na ye oya sali tout le monde Bolanda. Je te salue le monde, les états. Je te salue. Salut le monde, sali nzembo kitoko. Oyo artiste Monique Tendai a tient à disposition la bino. Ezali bongo moko ba titre. Oyo ezali na kati album ya sika. Oyo azali ko prepare pona ko presente culture congolaise mingi mingi ya bandeko la biso ya Kasai. Bola na bongo extrait ya concert oyo abeta ka bongo le 24 février na Belgique na Terviren esika koyemba na kobina ezalaka au rendez-vous.
Nzembo, Salut le monde, artiste Monique Tenay, Ayembi, Abini, Pe, Abeti ba mélodie, Oyo, Eko Kosole Bongo, Bamoure, ya bonne musique, et surtout, Kotele sa culture, Pe ko valorise, Mabina, ya bande ko na biso, ya Kasai, Boyende Zalaka, Consomo Congolais. Hey, oui. To souhaite joyeux anniversaire na bajimo ya papa gentil Ben Kavulo na Monica bande ko batali to kutani semaine prochaine kaka na même plaisir ya ko servir bino. Ekei!